Babi J de Love, sala toujours mosala mpo papa mpe kuna na mikili yango ya ngambu kuna mona toujours mosala, mona mpe ke bana le roi de la forêt côté danse koya te. Balobi a mabe, talaka le roi de la forêt, papa bana ebele aye loyo na bashida shida. Babi Shida Mokelenge, danseuse. Papa, ok, nakobala, eza te question nabali navanda na ndako. Non, faut nazala mpe na fille. Mama moko mpe alukaka mpona bana na ye. Papa mpa kozanga boye, nabimisi mpe 50 fois. Papa ye nabombaki yango mwa boye, ezwa. Oui, nakosala mwa eloko nanga moko, ekoti nanga mbongo, nakokanga nga abotami na kobina na nga. Nga nazala kaka kobina mbala moko boye. Yaya, so bazwi nga awa, nga mama biso andolia mbongo na nga, baoluwe nga baeglise banini nde na maîtrise makambo ya kobina mpenza boye. Nde bavie bayozwanga, bamengi ko babile, nde nayebi mpenza nde babinaka na instrument. Donc nga, maître moko azwangaki ya bando olakisa nga, forme nga, babinaka ti. Kasi question oyo ndeti namonango mpe mwa trop na ndenge badanseuse osanti mpenza oyo na oyo baosala baja buzoba. Nga mona otuni siko, sentiment nini oyoka, elengi nini oyoka? Eza sensi te ya daa biloko mo eza baesprit mabe. So deja ekoti yo, ata baconseiller yo, oyoka kuta yango te. Lobaka ke so olingi ozwa délivrance ya solo, faut bamemo na église. Oui, namona mona yango mpe trop trop ya baninga nde basala yango. Tellement ngai nazala nanga na idée nango te, etalinga te. Ok. C'est toujours un réel plaisir pour moi de vous retrouver pour vous présenter cette émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle avec votre humble servante Jerusha Bafosset, Anti-Boutou, l'enfant de Marie. Francis Vangoula, celle et l'unique reine mère. Bienvenue encore dans notre nouveau numéro de l'émission Place de Jerusha. Et puis bienvenue encore de notre chaîne YouTube Congo Suisse TV. Un grand merci à mon DG, à mon papa, à mon leader, à mon président, Maître John Motema, ya maman Micheline Babi, maman Bana, maman Moka Motema Munene. Donc en tout cas, place au pene mérité car yo po kozala ba maman bien boy, na ba chaîne boy ezalaka vraiment rare, mais tant que tozui maman bien, maman Micheline, tika to protéger, to battre toujours na ba prière et puis na ba dédicace à bien dès ka non sala ngo boy. Maman Micheline, na pesi yo mbote. Maman, continue toujours na opesanga confiance, na ko décevoir yo te. Non, la bino toujours mosala bien po oyo eza entreprise na bino. Na ye te mpona abebisama na ye nde mpona bakisa. En plus, nayebi ke message ekomi. Napesi mbote na bato tu oyo bolingaka biso, babone na biso ya Congo Suisse. Napesi bino mbote, nalingaka bino tellement mingi. Yo mpe moto ozwi libaku ya otala biso lelo, profite mpe s'abonner na chaîne na biso. Bokozwa toujours basurprise ya bien, tosala bino mamba bien ka nde tomesana toujours. Tala, lelo toyeli bino, aza bongo danseuse, donc aza danseuse professionnelle, abinabina, asalasala. Toyeli lelo kobeta na ye mpe masolo mpo babi bana le roi de la forêt nde travail, eh? Babi le roi de la forêt nde travail yango mpe bana mpe travail mpo moto abungela le roi de la forêt na kini, mais faut zara motuna eza ya obeba. Donc voilà, yango tobaki bongo tosala lelo mosala Congo Suisse ekita lelo na siège ya Shida Mokelenge oyo aza bongo danseuse ya président Werason. Totika ye mo ase présenter mpona bato première fois bamona ye, mais aza déjà star, asalasala nkombo, atekateka dia face, mais faut a se présenter mpona bato première fois bosabonner na chaîne na biso. Bonjour Shida. Bonjour, bonjour. Ok, voilà Shida, eza première fois nga Jerusha nayamba yo, et puis eza première fois mpona bato basabone kaka lelo bayamba. Shida, okoki kose présenter, oza nani, chanteuse, toyebi, tokoki kose présenter. Oui, bonjour à tous, bato tu baolanda nga, Shida Mokelenge, danseuse na bino ya Wenge Musique Maison Mère. Ngai oyo Shida Mokelenge, donc naza danseuse ya le roi de la forêt, Shida Mokelenge. Ok, voilà, merci. Tant de jours le boza danseuse le roi de la forêt, bato bakanisa kaka na maison mère po bina foza mokolo menga mona omona boye jeune fille mo baye na maison mère e obangisa bino te ke nde na nanga na ajonaki bino pa le roi de la forêt? Non, ata kobanga ezalaki na ebandeli. Eloko nyonso ya so otie esprit, otie mpendaki ye te, nake mosala, nake osala mosala, okosala na yango. Omoni, ata ke nayebi ke bato bazalaki na bango na bayaya, bazalaki bacuisse de poulet, bamamumulu ba, mais natiaka esprit nga abi nga na kobina kaka na Wenge. Nakenda test, ata ekomplikaka, mais esimba nango. Ok, voilà. Ntongo eyaka, maître mawa ayambaka ndeni, et puis bacollègue no okutaka mpo bawenge kala elai. So oza mwa moke, so de okuti bayaya na bamipende minene yana, otia lokolo, toyebi siko bayambaka ndeni. Maître moko kuta ayambanga te, nga moto ayamba ngai, badanseuse na biso, Nancy, Nancy la perle, aza ya France. Nancy ayambanga, oui, aza na France, auti obota mwa mobali. Ye nde moto ayambanga ere amoni nga kaka mbamo maître moko abengi biso, bomeka, bomeka, bomeka. Tobandi omeka sikoyo na simba mwa bi maître moko, yo obina kitoko, yo obina kitoko, zwa ye. Sikoyo le même jour on tosala test, maître moko aboya. Azwaka bamessi mpo tosala test jour moko na bamessi. Azwa bamessi na baangele, asalisi bango. Mino omwaka bofinafina nga bi o olikambo nini? Taka bakitianga na podium, bakitianga, nakenda otelema ti kota douche, bafinga bi e nayebisi camarade nanga, tokenda na ye, nayebisi e tozonga na biso, tosala biso test te. Ah, namoni eyinzi nango, namonaka bamaître bango mo baye esu batoki ngai kote nazalaki, bamatisi ngai esu likolo. Ngai bi e o nini osu maître moto akitianga, moto atomanga, bakebomanga likolo te. Nzoka nde le roi de la forêt, mon patron, mon boss, anda otala ndenge na lisu, makambo nyonso baosala na ye, otala ninga. Nayebisi bango ka bino bato bokiti se bokende kozwa ye wana. Mais oui, étoile motu bakanga yango te, yo mokokanga étoile ya motu nde. Mbala mo aire na mati, bato mingo binaka, wi na binaka, ok, bina, babetelanga sebeni, na binaka pongo apamba. Mbala moko samata oyo na force, nakweya, nakweya te, nabinaka ya pongo, baserango mpe nayebi pongo, banda obina mabe danse, nabinaka yango wana, bazwanga yango. Ok, voilà, Shida, tomoni déjà bazwako na maison mère mpe esali déjà bien. Ozali quand même na esprit no mposo ele badanseuse mosusu alingi na ye bima nakende ma yo quand même ovanda toujours wana, oyeba ke chance, donc vie ekopesa mpe chance un jour. Siko okobetela biso to parcours na yo, outa wapi mpo oya mpe le roi de la forêt? Oui, parcours na ngai, ere nauti Braza na ye mpo nabotama na Brazzaville. Papa na ngai na mama na ngai baya bato ya awa, me nabotami na Brazzaville. Ere nauti Braza na ye, na ye na mama awa, todi ovanda biso na mama. Tellement bandaki kobina, banda oluwe nga trop, bafete baoyo bazwazwa nga. Sikoyo Bill Clinton, badanseuse na ye moko abenganaka boye, ere abengani bango nyonso, équipe wana nde akoma oluka sikoyo équipe mosusu. Nde bavie na nga kaka quartier, baya kaka bina aluka badanseuse, bina aluka badanseuse, bazwanga, bamema biso epa Bill. Akenda mpe pa Bill. Clip ya liboso nasala epa mpe nasalaka clip moko, clip nde wa manioko manioko mapondu e na bina mpe na clip wana. Aire na ye oyo elongwe epa Bill nde mbamo direct nayaki Wenge. Ok, voilà, bato bazwa bino badanseuse, bandumba, bato moko boye. Sikoyo Shida, lelo ntongo ovanda yo mo mpo otala mpena ke bavion mpe ezala bosala yango mpe. Ah, balobi ya baloba mabe, bakuto nango te, tellement bato bayebi biso kaka na cachet wana. So nga Shida nasalaka na nga yango, tomoi teki nazala mwa exemplaire moko ya bien pa bato, tellement nga nasalaka na nga yango. Tomoi tobima bandumba, pourquoi? Oyebi ke oyo mobali ya moninga mo olukaka olinga, oyebi ka oyo mobali ya piesere na nga mo, me olukaka otia motu lokola asalaka piesere anaza. Oyebi ke oyo mobali ami na nga mo ya journaliste, mais ozolukaka otia kaka motu kaka yango. Moi tobimaka bandumba, baokangwa mosusu na ndako ya mobali ya bato, ser wana abeti yo, donc basangeli ebimi kaka badanseuse. Mosala elateli mpe contact, omoni okozala ozalaka na ndako na ve na bino da babaya yo, toka bamoni oyo yayita oyo ndesi badanseuse badiamba, bolimbisa ngai bao bamelaka diamba, bokolimbisa mpe comme si bokolimbisanga te. Nazopesaka conseil oyo oyoka ayoki. Oui, nazopesa conseil na baoyo bazalaka, balingaka kaka veni bakote bazali, batia bango ka. Oyebi motu mosusu akobima na ndako alati ne bien, so ayebi kaka koto wana eyindi na bar, akochange, abeti ya mokelo mwa mokie, abeti eloko moko boye, donc mpo batia kakaki aza danseuse. Omoni, naboyi na ngai tosalaka mosala nomo, mosala na ndenge aki lelo ebeba nango na ndenge aki lelo. Faut ko danseuse, oyebiki mwasi okobala, faut oyeba kolata bien, oyeba koloba mpe mo elobeli mpe oloba mpe na moto acomprendre. Ah te, mwana ata na deuxième, ata troisième asukaka, moni eza te. Ok, voilà, merci beaucoup. Conseil ekomi, botika, botika, botika teni biloko na mikosi ezaka juste mpo na scène. Okoki nango mpo olata mpoza moto fene mpe na palais olati, mais siko faut oyeba place nini okokóma nango en dehors ya scène. Siko conseil nini opesa na badanseuse oyo basangisa mosala na kindumba, mpo eza na badanseuse oyo mpe ke aza danseuse, masala lisuvi, asalaka mpe cop? Bazali ebele, bazali ebele, baza ebele, baza ebele. Omoni ke asilisi mosala na ye ya kobina, ake esu mosala mosusu. Omoni bato bafingisaka bato, so mpo otali ye na orchestre azali e mosusu, bakontaka ye mpe avoyageaka mpe baomoni. Siko asisi kobina, ake esusu. Omoni ngai place wana, eloko wana tellement nabeta basete nango. Omoni motu mosusu wana ovanda ota émission abi e ta bashida o. Eh, ye moko kutu omona mpe mosu boye bamati wa ndenge moko te. Ngai shida oyo ya ngai, namemela yango na ndenge oyo bino bokaniselaka te. Donc ngai na nanga Shida. Shida eza nkombo mo babambangaka, mais prénom na ngai mpenza bien eza Shaida, omoni. Ah, bokomba kitoko, bombaka mpo bimisa Shida. Eza na okala bamonde ya miziki oyo oyebi, fo basala mo eloko mo boye. Ngai na se comportaka nanga bien, nayebi ke oyo yaya, nayebi ke oyo leki, fo natia ye na place moko boye. Jamais nakotia de misala na okoka te. Ok, voilà. Idole na yo ezalaka nani? Yaya nini oyo otalaka, to sœur nini otalaka, to leki nini oyo otalaka pene banda kolobaki: "Nga fona koma lokwa ya yo, nga fona bina lokwa ya yo"? Te, natala yaya, natala mingi leki te, natala yaya ya nanga Zina Bilau. Zina Bilau, ere na banda otala Zina, ere obina mpo banda orépété quelque part awa awa kaka liboso na biso, bazala so bobina, omona ngai na longwe wana mpenza nakoki kokengela. Donc ye so namoni, naoyoka kaka bien moko. Donc nga mpenza ye. Ok, voilà, merci. Ça peut aussi arriver lelo ke Shida atika kobina mpo akomoyemba lokwa bapase sifembo, lokwa badivine champagne, obina me obi te, nakóma nanga mpo oyemba. Ah, wana baforsaka ata moi koyemba. Tala, koyemba, ovandisa koyemba lokwa batatiana Cruz wana, bamege 30, eh, yaya, tika wana bakata na bango na mokuse. Koyemba esengaka mpenza fo ozala mpe na don, oyeke e oyo mpenza koyemba epesameli wana. Bakoyemba te yaya, baforsaka kaka na oye. Ngai azala nanga na bula oyemba te. Sikoso oyo ndeti obali, obi okontinue kaka kobina to okosala mo eloko moko boye oke mpo kobina na sorte ke mobala olinga? Siko il faut eloko moko boye osala. Mibali mosusu mpe balinga mwasi na ye abali, mais aobina na ye, ekomela presque bato ebele. Me nga mpenza nasenga Nzambe oyo ngai andima te nabina mpona bato. Mibali misusu nde bazalaka na ndenge omona Shida obina bongo, obouge bouge bongo, e petit mokolo ozwa ye, nayebi te. Donc obule kaka so abali yo, omona ndenge okosala, mais eza nango bongo te. Donc ozokufa kaka. Voilà, badanseuse babata bavérité. Oui, vérité esalaka bien mpo eza vérité, mais eza mpe conseil oyo amoni ke part na ngai yango oyo azwi. Sikoyo so lelo mpe tozongaka na question wana, mobali abi abala Shida, condition otika mosala, otika? Oh, mais oui, notika te. Mpo nini na otika na ngai? Condition tosololaka bien, nayebi nanga mpe mosala maboko te, papa. Ok, nakobala, eza te question nabali navanda na ndako. Non, fo nazala mpe na fille mama moko mpe alukaka mpona bana na ye, papa mpe kozanga boye. Nabimisi mpe 50 fois, papa ye nabombaki yango mwa boye, ezwa. Oui, nakosala mwa eloko nanga moko, ekotielanga mbongo, nakokanga. Merci. Nayebi ke esepelisi J de Love, J de Love na nsima caméra, esepelisi, esepelisi mpe superviseur nanga Papi Lokondo, superviseur nanga ya Congo Suisse, et puis pourquoi pas na patron nanga, boss John Motema ya mama Micheline Babi Mero. Mpenza nazo bambanda to alongola bango mpo yalonga toujours esika na babiso babali oyebi bitumba okobunda. Sikoyo toke mare alonga mpena bato wana, alonga bambanda wana, atia bango tu mopanzi mpo ya vanda toujours na ngwende ne na ndako ne ya libala. En tout cas baza vraiment mingi te mpo babiso to biso tokima na biso mpo telika imbanda yango kano nakima na natika libala. Mais mare Micheline mpenza kanga toujours motema, atia bango mopanzi mpenza, alonga espace wana. Napesi yo mbote mpe pourquoi pas na Gelor Ngasele, papa ya Gertina Ngasele na ya Keren Ngasele, Shikito Esenga, Shikito Esenga liswa Nzambe ye mpe napesi yo mbote. Bato tu oyo bolingaka Congo Suisse, bocontinue toujours kos'abonner. Mpe bato tu bolingaka Shida Mokelenge, bocontinue toujours kos'abonner na chaîne na biso. Shida Mokelenge, marié, fiancé, mama combien de bana? Ah, Shida Mokelenge na aboti te, Shida Mokelenge na abali te, mais aza na moto akontaka epa na ye oyo epatia ya motema, mobali na nga te. Nalingaka ntanga makombo na ye te mpe na mwa valeur. Yo oyebi biso badanseuse lokola nde na oloba boye wana, baovanda, baofunga miso, bazela otanga wana, bala makasi na telefone wana, bazala kaka bafongoli kaka mbala moko. Me nabombi ye wana mpenza kere na nga, nabombi na ngai. Aka na mboko? Te, aa na mboko ota libanda. Bon, sikoyo atika okabe veki mpe kade arécupéra kote bastar bamystique, omwaka vie mosu waye aye oyibela oye. Te, jamais. So aza confiance na nga ndenge nga nazala na confiance ne nyonso, ezala nango bien. Ok, voilà, papa, topesi yo mbote malgré babombe biso kombo, me topesi yo kaka mbote ebele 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 ebele. Baninga nango oyo bobanda na bango, bamesi bashushu na bamonana su te? Oui, batika, batika na bango obina. Batika obina? Oui, batika obina. Batika kobina, babina lisusu te. Ba vieux na nga, bacoach Ngiama, bayebi ke Chouchou abinaka lisusu te. Bajaguar Dominique bayebi ke Messi abinaka lisusu te. Oui, babinaka lisusu te, batika na bango, bavanda na bango. Ok, voilà, merci Shida Mukelenge. Tant que toza na otima na le roi de la forêt, c'est la biso ke lomo bese pesa balanda Congo Suisse. Moi loketo, moi obetaka bana wenge na loketo. Basaka te. Babi de Love, sala toujours mosala mpo papa mpe kuna na mikili yango ya ngambu kuna mona toujours mosala, mona mpe ke bana le roi de la forêt côté danse koya te. Balobi a mabe talaka le roi de la forêt, papa bana ebele aye loyo na bashida shida. Babi Shida Mokelenge, danseuse professionnelle. Voilà, en tout cas merci beaucoup, merci, obini bien. J de Love, mosala toujours, merci. Félicitations, obini tellement bien. Ok, merci. Tout le monde pendant que kobini mosala. No, combien de temps déjà na mosala obina? Oui, 7 ans déjà. 7 ans. Oui. Ebele, hein? Oui, 7 ans déjà. Obanda mosala na âge ni pona otolo bozano pe na ona elenge. Nada yaya, nada yaya. Ekoli déjà. Ok, voilà, 7 ans déjà. Félicitations. 7 ans wana et pas le roi de la forêt combien d'années? Ah, ete epa le roi de la forêt nasali 7 ans. Epa Bill naumela te. Oumelaka te. Donc après pas Bill nde kaka oyaka mba moko pa na Wenge Musique ya Maison Mère. Ok, voilà, otambola vraiment mingi te. Nayebi ke maloba wana esepesi Didongalie ma passeport rouge, Gaspard na Maroc, maître Sampino Niakala Liforamba de Akala mokonzi na Paris, puis Fololo Sampino, la fleur du moment, Jacques Chamba. Bato tu bolingaka nga, bocontinue toujours kolinga nga bongo na kosala bino toujours mosala ya bien. Ntango lelo ovanda na ndako, omoni ke moko bongo ya badanseuse ya mboka na biso nakoma Merveille Makengele ya Mado, nayebi ke wa mutu na yo, omoni keke esala bado na orphelinat moko boye, esala ye Shida Mokelenge ndeni? Oui, basepelaka na eloko ya malamu, ya malamu te, osepela na mpwana moninga nanga déjà ere asala bongo. Nazalaki moto osouhaite déjà Merveille merci, esali nga déjà bien, continue bongo, esala bien. Moni eloko ya malamu déjà, so omona deya moninga osala yango eloko moko ya bien, nga mpe lobilobi mpe nakoki esala na ngango. Ah, Merveille asala eloko moko boyeboye, pourquoi mpa nasepela? Nabetelaki ye maboko, na félicitaki masa na nga, continue bongo, esala bien. Apparemment ine bosolola bien, osolola mpe na badanseuse mosusu bongo? Mais oui, nga asolola na bato tout bien. Neti nani? Nasolola soki na la team ya nanga wata, Lise chef te na badanseuse awata. Oh, Shakira na Lise naza chef te? Eza Lise. Ah, chef te mpe bawela yango malamu. Bawelela yango te, non, naa na débat makambo wana te. Eza Lise. Soki na epa vieux na biso Mopao, bacamarade na baza kuna mpe, baprincesse, bajudith Kusa, baida, joyeux anniversaire ya Ida. Donc nayeba, nasolola presque tout na bato tout. Ok, voilà, merci. Siko danseuse na alakisa mambo bina to maître nini? Maître moto alakisa mambo bina, ah. Eza badanseuse mosusu batanga na baina misusu mpe bayokolongo na bale misusu mpe. Yo sikoyo vraiment na oyokola kobina wapi? Oswati yayani ya mwasi to yayani ya mobali oyo alakisa mambo obina, to wapi oyo obanda mambo obina? Ngai nde naza boye, ngai abotami na kobina na nga. Nga nazala kaka kobina mbala moko boye, yaya. So bazwi nga awa, nga mama biso andolia mbongo na nga, baoluwe nga baeglise banini, nde na maîtrise makambo ya kobina mpenza boye. Nde bavieux bayozwanga, bamengi kwa bile, nde nayebi mpenza nde babinaka na instrument. Donc nga maître moko azwangaki ya bando olakisa nga, forme nga, babinaka te. Donc nga donc nayeba da kobina banda bomwana. Naye sikoyo na Wenge, maître moko sikoyo mpenza alambi nga kitoko. Ok, voilà, merci beaucoup. Nayebi ke sepesi bato tu bolanda biso, sepesi boss na ngai, papa na ngai, maître Jeune Motema, maman Micheline, et puis pourquoi pas mon superviseur, hein, Papi Lokondo, mobala pembe, superviseur oyo pafongoleli nga toujours motema, yebisi nga bafasa tie fosala a na Congo Suisse. Napesi bino bambote et puis ba merci ebele. Siko stilo badanseuse bazala na oyo bokala bamaladi ya bapandi ya bambasu ezala po ani shida seke bozala vraiment sûr na babulo na bino te? Piero Sumu poto na poto, Jaguar Dominique, Dada Muzinga Cœur. Ah, question yango, yaya, omoni bato misusu nde bayaka na badanseuse misusu, ekozala mpe badanseuse te, ekozala mpe motu mosusu. Omoni so deja obutama na kindoki no epa bino, obotama na kindoki no epa bino. So oye okuti baninga, olukaka obanda ovute bango ba oyo ezwaka bango wana, oyo bawutaka na ndako, olamuki ka boye, obimi ka bongo sa oprie, okumisa ata Nzambe merci mpona jour. Bazwa ata ndeti ngai osala wana mabe, oyo ezwanga te, edinda nga na moto baja kokotakota te. Bango bakotakota na nga, moto baja bakotakota te. Badega Shengel ayebi motu na nga, dada Muzinga Kiara ayebi ke shida kutu makambo wana oyo ya bikotakota nakosala mponi nga na priya no na liloba. So conseil nini opesa na badanseuse oyo basala yango? Mosu mwana bato ayaki mpe aluka bulo na ye, atalika e mwana ye bobine na kasi ye mosu maladi apanzi. Conseil nini opesa na bango? Ah, baoyo bosala yango, botika kosala, eza nango bien te, efuta mpe eloko te. Osala moninga mabe mpo ganye nini? Mpo olongola ye ka place wana, e mosusu yo osaka liboso na ye, ceque oluka osi osala moto wana na nsima no mabe ndeni. Garde ka bandi na yo, koprie ebele, respect nyonso eza nango bien. Ok, voilà, na yo na comprendre eloko te. So natuni question te, bato ebele baosilika. Mosalaki lesbienne ki danseuse eya oluka nde mpo danseuse akomaka ye mpe fo azala lesbienne, eya oluka nde. Sunga biso na shida, explike biso ki lesbienne na mosalaki danseuse eya koluka nini? Eh, ngai ye Ari Diogo na Angola, nasekalaka nano. Question makasi na soki osali te, bato balanda biso bakodeklare mpo eza baquestion bakomela biso, tuna boye, tuna boye, tuna boye. Jaguar Dominique, mon vieux, moi respectaka makasi. Question oyo neti namonango mpe mwa trop na ndenge ya badanseuse, osanti mpenza e oyo na oyo baosala baja buzoba. Nga mona otuni siko sentiment nini oyoka, elengi nini oyoka, eza sensi te. Ya daa biloko mo eza baesprit mabe, so deja ekoti yo, ata baconseiller yo, oyoka kuta yango te. Lobaka ke so olingi ozwa délivrance ya solo, fo bamemo na église. Oui, namona mona yango mpe trop trop ya baninga nde basala yango, tellement ngai nazala nanga na idée nango te, etalinga te. Ok, voilà, merci beaucoup. Tokokoma presque na suka ya émission na biso. Shida, toyenge totuna Robino Mundibu aza confrère no, bobetani na Wenge. Fabregas mpe aza confrère no, bobetani na Wenge. Basala bagroupe na bango, baza mpe na badanseuse na bango. Siko ntongo lelo ota petit no Reti Mojinga na petit no Merveille ya Madonna ayeba obina. Te, ba bapeti nanga te, ba bamasa nanga. Oui, ba bamasa nanga. Mpo bango babanga bino, bayebata badanseuse ya Wenge baya na biso bamasa no. Bamasa to baya na bango te na baage so otali, mais oui, ok. Mais obeti na baleader na bango. Te, eza nango bongo te. Nga mambo wana o boyeboye, bango ba grand frère ndeti nga na Wenge, nakuta nanga maestro Fabregas te, nakuta nde Mundibu. Omoni, nakuta nanga maestro te, nakuta Mundibu. Mais bagia ndeti ma Mujinga na Merveille. Question otuni nga po oyebi kaka ke shida mokeleke na bango nyonso mibale. Bango tu baba masa na ndo oti oloba baba masa no mona babulu na bango ti. Mais oui, batravaillaka. Yo mi kobeta na le roi de la forêt. Le roi de la forêt aza mesema monene, yo obetaka na groupe le roi de la forêt. Oyebi deke petit openda suka boye, petit ope amataka boye, oyebi ti to maso asala be maso asuka. Vie nanga mo Joseph Mutima e ngai badega shenge. Voilà. Ouh. Ah, mais batravaille mpo nanga bango nyonso batravailla, oui. Ok, voilà, merci. Soki otangelaka 5 danseuses oyo basala mosala kitoko. Oui, ya liboso masa na nga. Te, na groupe na bino te, Wenge Musica Maison Mère ya botravaillaka to na groupe na Maison Mère te, ya libanda. Na ngai. Nga kasi na olingo kota deya na basara na batania. Kasi déjà batanga bakoma badanseuse na biso, oui, libanda. Ya libanda, libanda. Mais oui, masa na nga Merveille ya Mado, Rit Mujinga, Filo Mbui, Lise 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 Mobini, otie susu na Vanessa Baforcette ya bina epa sheta Vanessa Baforcette wana mpenza awa, otie mpe Dodo Dodo Dorcas ya bina epa vi nanga miel. Ya epa ndimaka. Mais oui, ah, ye ayebi shida mokelenge bien, ayebi ke ayaki Wenge mwa kasi conseil mwa boye mpo nga azala makasi place wana. Alobaki yango mpenza, biki oza parmi bato mpenza bafungolelaka ye maboko na Wenge. Nga akangela motu te, nga so boyeboye na yebisi ke esi okulaka teni te, yaka na boye, yaka na boye na yango. Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Place de Jerusha, une émission socio-culturelle qui vous a été présentée par Ramoko Jerusha Baforcette Anti-Bouchou, l'enfant de Marie France Vangou, la seule et l'unique, la seule et l'unique reine mère, hein? Voilà. Un grand merci na réalisateur nanga de Love Openda Salaki Musala Kitoko. Un grand merci na boss nangai. Eh, boss John Motema, maman Micheline, babi papa, continue toujours kopesa mwana confiance okozala dessus te na kotravailler kaka po nasala toujours lokumu ya Congo Suisse TV. Babi napesi mbote na bato to bolinga nga na grand frère na nga Omar Tchela Bloro humble la simplicité toujours Daniel Luzitu Ngimbi napesi yo pe bambote Galvani Ngache mukuse ya talo joyeux anniversaire na napesi yo ba joyeux anniversaire babotama elamu na yo Shida Mukelenge mot de la fin ya émission. Et puis programme na bino malgré confinement toyebi ke mambo ekoleka nango mpo Nzambe ayebi mboka oyo avec le temps ba mambo tout ekoleka nango programme na bino. Et puis mot de la fin na yo soza message mpo na ba fanatique na. Oui, ba fanatique tout ya Wenge Musica Maison Mère, chaque samedi toza na live tobeta ba concert en direct YouTube na page officielle ya le roi de la forêt, hein, Werrason officiel. Chaque samedi so bokoti bozwa ba concert tobeta. Bambote na nga na le roi de la forêt, mon patron, mon boss, mama na biso Sideji Mapata. Donc ba Pierrot Sumu vie na nga moko poto na poto, Jaguar Dominique, Ada Kubisei de la part de Dada Muzinga, Ada Kubisei, Dada Muzinga Ker, bambote na yo. Donc bato tout oyo balingi bamona ba concert nde tozobina, okoti kaka na page officielle ya le roi de la forêt Werrason officiel, omonaki ba concert eza na tobeta chaque samedi. Bato tout balingaka nga, bambote na bino. Ya na nga Gypsy aotalaka daya na liso, ayebi ke eleki na kotika ye te. Ya na nga Gypsy, bambote na yo. Ya na nga Gypsy, ya na nga Gypsy, Mamadou Kenda, Mamadou Kenda de la part de Dada Muzinga, Mamadou Kenda, bambote na yo toujours. Jaguar Dominique vie na nga cote ngiama, joyeux anniversaire à toujours. Ok, voilà, mpo bato baretrouve Shida à part ba lieu ya répétition na bino, so eza na okopesa numéro na téléphone soit site moko bakoko retrouve yo. Eh oui, bakozwa nga mingimingi e nabosani manager na nga na ndenge ya baréseaux sociaux, David Mushinda. So olingi ozwa nga mpenza tosolola mwa trop, nakota Instagram mingi, Shida Mokelenge 243 wana Instagram na nga. Donc so olingi okende na baYouTube, Shida Mokelenge officiel, omona mpenza nyonso yango ebima. Page Facebook na nga, Shida Mokelenge simple kaka, okota ozwa nga. So olingi tosolola mpenza bien mingimingi nde nasalela Instagram na nga, Shida Mokelenge 243. Ok, voilà, merci. Totelemaka déjà, totika Shida na suka, sala kaka susu eloko ya suka mpo tozokabwana na ye. Un grand merci na bato to bopesa biso toujours confiance, bocontinue toujours kopesa biso confiance. Merci na bino bato bolandaki biso, famille na nga, nalingaka bino tellement mingi, boza tellement ebele. Mais nasukisa na confrère na nga Eric Kalala na niveau États-Unis, grand frère afutaka mabanga po eza bafamille mosusu efuta mabanga te, mais nga grand frère na nga moko propre ya na nga liboso azofuta mabanga, Eric Kalala, Omar Tiela Bleron humble la simplicité toujours. Totikela bino Shida Mokelenge asalela bino makambo basalaka na basamba kuna malgré bolongwa déjà. Oyebi ke nazalaki na kanda na o toyenga tosala baémission, owumisaka nga kanda, oya oyaka te oya nde osalinga so nasalaki olinga oloba olinga monango bien. Shida Mokelenge fiaso na siliki. Te, koseka te, wana nazwi na chaîne ya bien te. Sikoyo naza mpenza na chaîne moko boye oyo bazwaka bajournaliste na valeur, oyo bapesaka biso valeur, oyo bafutaka biso, bapesaka biso toujours baconseil. Omona na bane vraiment kozesi na bando olunga nazwa bachaîne ya posé longa baCongo Suisse. Bon, ko nazwi yango. Voilà. Oyaka na chaîne oyo. Voilà, ok, merci Shida Mokenge. Sasa lelo mo po boss nanga maître John Motema, maman Micheline asepela. Retrouvez moi prochainement, bisous, bye. Ok. Babi Jus de Love, sala toujours mosala mpo papa mpe kuna na mikili yango ya ngambu kuna mona toujours mosala, mona mpe ke bana le roi de la forêt côté danse koya te. Balobi a mabe, talaka le roi de la forêt, papa bana ebele, aye loyo na bashida shida. Babi shida mokelenge danseuse. Papa, ok, nakobala, eza te question nabali, navanda na ndako. Non, faut nazala mpe na fille, mama moko mpe alukaka mpona bana na ye, papa mpe kozanga boye. Nabimisi mpe 50 fois, papa ye nabombaki yango mwa boye, ezwa. Oui, nakosala mwa eloko nanga moko, ekotielanga mbongo, nakokanga nga abotami na kobina na nga. Nga nazala kaka kobina mbala moko boye. Yaya, so bazwi nga awa, nga mama biso andolia mbongo na nga, baoluwe nga baéglise banini, nde na maîtrise makambo ya kobina mpenza boye. Nde bavie bayozwanga, bamengi babile, nde nayebi mpenza nde babinaka na instrument. Donc nga maître moko azwangaki ya bando olakisa nga, forme nga, babinaka te. Kasi question oyo ndeti namonango mpe mwa trop na ndenge badanseuse, osanti mpenza oyo na oyo baosala baja buzoba. Nga mona otuni siko sentiment nini oyoka, elengi nini oyoka, eza na sensi te. Ya daa biloko mo eza baesprit mabe, so deja ekoti yo, ata baconseiller yo, oyoka kuta yango te. Lobaka ya ke so olingi ozwa délivrance ya solo, faut bamema na église. Oui, namona mona yango mpe trop trop ya baninga nde basala yango, tellement ngai nazala nanga na idée nango te, etalinga te. Ok.